bandeko balandi ya chaîne Belinda Benz TV. Tomonani susu lelo na recette na ngai ya 3 pièces. Lelo nazosala mbinzo na ngai mboyo. Mayebo na ngai ya ngoyo. Nzombo na ngai ya kokauka ya ngoyo. Mbinzo na ngai nalalisaki yango na mai, tiaki na mungwa. Sukoli yango bien na sukoli. Po mbinzo so sukoli bien te ezalaka zelo. Sukoli mbinzo na ngai kitoko na pasango yango na te. Mayebo pe nalalisaki yango na mai. Sukoli yango ata 3 esili zelo yango oyo. Nzombo na ngai pe tiaki yango na mai, sukoli yango deja katikati yango na sani. Nzombo pe sali na mayebo na nga na mbisi na nga okauka na kolamba ngo nyonso mbala moko. Siko biloko oyo nga na kosalela elubu na nga ya mbinzo mayebo na nzombo kokauka. Naza na matungulu na nga mibale, naza na 2 boîtes na nga tomate, naza na 3 tomate na nga mbuma, naza na céleri na ngai, naza na pilipili ya mbuma kotela, naza na ndembi na ngai, naza pe na ai na ngai yango oyo, naza pe na jimbo simple na nga yango oyo, mungwa pe yango oyo, na kolamba ngo na mwamba nguba mwamba, naza pe na huile na ngai. Recette na ngai yango oyo na kolamba ngo na makala. Comme d'habitude, je fais la kolamba na makala. Nazotia mbinzo na ngai na mayebo na mbisa kokauka na moto. Tiena mbinzo na ngai, tiena mbinzo na nzungu. Mayebo na ngai yango oyo nazotia. Tia nzungu. Mbisi na ngai ya kokauka yango nzombo oyo nasina kataki na sukolaki natia yango. Manino kotia mbinzo, tie mayebo, sima ngo na ye kotia mbisi. Oyo. Mbinzo pièce na ngai yango mbinzo, mayebo na nzombo ya kokauka. Oyo. Nazotia mbinzo na ngai na mayebo na nzombo na moto. Mpona kolamba ngo nguba na ngai nasi nasangisaki yango na mai. Po nguba fo etoka na mbinzo na mbisa kokauka po nguba ebela. Mwana nguba na ngai yango oyo nabetaki yango deja. Mwamba na ngai yango oyo nasi nabetaki yango na sani. Beti ekomi poto natia yango sikoyo na nzungu na mbinzo na ngai na mayebo na mbisa kokauka. Nzungu na ngai eza deja na moto. Bakisa mwa mai, kotia mwa mai po nguba ebela. Nguba ebela. Bakisi mwa mai. Sikoyo nakotika nzungu na ngai na moto. Sikoyo natie nguba oyo nasi nanikaki. Nasalaki yango poto. Etokanga esangana po nguba ebela bongo nsima ngo na yo osala sauce na ngai oyo tika ngo na moto zela etoka nguba ebela bongo na yo osala sauce na ngai ya baepisi na ngai epe mungwa na ngai nazotia mbinzo mpe ntango natiaki yango na mai natiaki mpe mungwa sikoyo nakotia so mungwa mingi te bakisa mwa mungwa moke kaka po na biloko na ngai na mayebo na mbisa kokauka yango oyo eza na moto. Pendant quelques minutes po mbinzo na ngai etoka nguba ebela bongo natia baepisi. Aí
kata sikoyo matungulu natiaki ai na tuti sikoyo nazokata matungulu mpona tuta nasangisa yango na ai na ngai na kotuta soki oza na mashine na yo konika yango mpe na mashine me ngai nazotuta na ngai na liboka selon cuisine africaine tuta na ngai yango tungulu na ngai yango oyo continue kotata tie mongwa moke mpona elemba mungwa mpe ya mingi te mpo deja natiaki mungwa na nzungu na nga chaque fois nazokalkulaka mungwa na nga nde nazotiela po eleka te oyo nazotuta matungulu na ngai sangisi yango na ai ulelemba bite likolo na nzungu matungulu elemba sikoyo nasisi kotuta matungulu na ngai na ai nazokata sikoyo tomate ya mbuma nazotuta yango lisusu jour tomate ya mbuma nalongolaka koso poso oyo telemaka na nzungu esalaka bien tomate na ngai okolongola poso tomate na ngai mbuma sangisi na matungulu na ai oyo natiaki sangani sikoyo tomate mbuma ai na matungulu nazokata sikoyo ndembi na ngai nazokata ndembi na ngai nazosangisa yango na ai oyo natutaki na matungulu na tomata mbuma sikoyo nazokata ndembi na ngai kata yango mike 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 kata ndembi oyo nazokata seleri na ngai tige moko kaka kata seleri sikoyo nazofungola de boîte na ngai ya tomate boîte na tomate ozofungola yango nasangisa lisusu na ngai ya tomate nasangisi yango ai wana matungulu tomate mbuma ndembi seleri tomate na ngai natie de boîte ya tomate
ana sisi kotuta ai dembi ana sisi kotuta ai dembi tungulu tomata mbuma céleri kotia jimbo na ngai entre temps nzungu na ngai ya mbinzo na mayebo na nzomba kokauka eza na moto ezotoka entre temps nga nazoprepare baepisi kotia sikoyo jimbo jimbo simple oyo sangisi baepisi na nga nyonso esika moko na tuti yango pilipili na ngai tiki yango nanu nakotia yango na kosala baepisi natie pilipili nazosangisa biloko nyonso na tuti wana nakosangisa yango esanga na esika moko ai tungulu dembi céleri tomate mbuma tomate boîte jimbo simple na tuti sangisa mwana esika moko sangisi déjà fils na nga nyonso ya oyo natuti yango ozela nguba ebela ebeli esangani na mbinzo na mayebo na mbisi ya kokauka nzombo na nga apres nde nango ya kosala sauce na ngai tika mwa temps moke mbisi na ngai etoka na moto natala nano nzungu na ngai natala nano biloko nguba soki ebeli ça soki ebeli na bana kotia sauce na ngai soki ebeli te natala nano nzungu yango nguba nano elengi te banane ebeli te etoka mpena makasi nguba nyonso tu ezomonana lisusu te bongo nsima mona yo asala sauce na ngai nguba po etoka mpenza bijo na ngai ezotoka fo etoka mpena mingi mpo mayebo elemba soki mayebo elembi ebonga te fo mayebo elemba mayebo fo elemba nguba mpe ebeli mbuma nguba wana nyonso esili mayebo mpe elembi ale naye kotia sauce na ngai nguba na ngai etoki deja alingi natia sauce okitisa nzungu na ngai otia sauce tika kalungu na moto otia sikoyo huile na ngai oyo nazotia sauce na ngai moto okalinga yango mafuta huile atiaki deja huile na ngai na moto sikoyo nazotia sauce na ngai ai
kalinga sauce na ngai nakutaki ai tomate mbuma na katikati ndembi na kati céleri tia na tomate boîte yango sikoyo nazokalinga yango mpona tia nzungu na ngai mbinzo na ngai na mayebo na nzombo ebela sola tomate elongwa sikoyo nazotia sauce na ngai na nzungu tia sauce na ngai na nzungu na ngai ekalingami deja sikoyo nazotia yango na nzungu na mayebo na nzombo kokauka suka siko ebela na mitungu na ngai eza ya pilipili mpe natiaki te nazotia siko pilipili mbuma yango mibale natie likolo pilipili ezojouer role ni pilipili ezojouer role po pesa biloko po esala elengi mpe eza ya mingi te natieka ya mibale mpona ngai ngoyo mayebo na mbinzo na nzombo ya kokauka oyo nazotika ngo balandi nakanisi molandi ye nalambi lubu na ngai elingi kolobaki mbinzo mayebo na nzombo kokauka nalambi yango na mwamba na utilize tomate mbuma na utilize litungulu na utilize ai na utilize pilipili mibale na utilize ndembi na nga na katikati yango céleri moko na katikati yango na de tomate boîte de yango sali lubu na ngai ya lelo ezikaka lokolo elamami na nguba ezika okobalolaka yango de temps en temps ozobalola po ezika na sete nazobalola mbinzo na ngai na mayebo na mbisi ya kokauka nzombo nazobalola yango moke obaloli po ezika te soki eziki operdre goût ya biloko eza boye nguba ezojouer role po nguba ekota po ezala kitoko elamamaka na nguba ya mwamba okobalola balolo ezika wana nga na meki lisusu mbungwa na ngai eko mpona zozela mbungu na ngai ebela mbinzo na ngai elembi mayebo elembi nzombo na ngai elembi oyo mbisi na ngai yango elembi nakisa mbisi na ngai yango elembi na mayebo elembi omipete nguba mpe ebeli ata pilipili na ngai mpe elembi esi mwa solo ya pilipili
Voilà la cuisine congolaise. Oui, les habitants comme ça va congolais. La quinoa. Tu lis à la biso bout. Ce qui peut bien vous lamba, vous pouvez vous en bien ma casse. Bito na les la vitamine. Tant vous en zombo. Bisi peut ça à moi bien la santé. Hein, ma yebo peut ça bien. Tu lis à la biso naturel. Tu lis à la biso naturel. Ça veut dire que les mamie ont aussi côté ni na ngobaye na ngoboye bité. Ba vivre frais, faut lire ba mbinzo. Bisi lokola ba nzombo. Ba mayebo, ba mwamba, ils ont la vitamine na nzoto. Oyo, loko na ngebeli. Loko na ngai beli sikoyo nakokitisa ngo na moto loko na ngai yango oyo ebeli ndeko balandi nakanisi bolandi ebandeli tina ndenge na sisi bolandi ndenge nalambeli biloko na ngai oyo komi na suka mayebo esi elembi bisi mpe elembi mbinzo mpe elembi emeki mungwa oyo ekoti na kati sikoyo ngebeli nazokebisa sikoyo nzungu lubu na ngai ya lelo nzombo mayebo na mbisa kokauka ebeli yangana sikoyo nazotia yango na sani. Nzombo na ngai ekoliama na fufu. Lubu ya lelo ekoliama na fufu. Bamama bandeko bozolanda ngai bolandaka chaîne Belinda Benz ekolakisa bino bilubu ya ndenge na ndenge oyo boyebaki te à partir ya chaîne ya Belinda Benz TV bokoyeba bilubu ya ndenge na ndenge mosusu eza na nzela. Lubu na ngai yango ekomi prêt na kolia. Oni Good. Solo kitoko kama kitoko. mama ki ba Ulia mwana ndenge moko. C'est bon. Ya suka na recette. alors il fait bon. C'est très bon. C'est très bon, c'est très bon.